Allô Voilà, bonjour et bonsoir et bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officielle, la chaîne d'actualité. Merci de liker, merci surtout de partager et de commenter. C'est Dorcas Bolokoko, gauloise Abakouk certifié. Merci à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs et surtout à tous les Abakouk du monde. Partagez notre vidéo, likez, commentez. Abonnez-vous massivement parce que biso toza na pona bino en tout cas tokolemba bino te tosabonne tosabonne na ndenge ya kosakana te ba bacook nyonso ya monde entier nabengi bino awa boya tosabonne en tout cas eh, merci beaucoup na Sam Coucou l'innécessaire motememi coucou Nathalie Ngili et pourquoi pas encore une fois de plus na mama zozo na Inde ya biso moko merci na bato nyonso oyo basoutenaka Dorcas Bolokoko Abakuko Gauloise merci à mon chéri mon homme que j'aime beaucoup merci à toi merci na baye nyonso balingaka nga ngai mpe nalingaka bino tellement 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 ya trop mpe ya mingi voilà bandeko en tout cas mama na likambo nayeli bino lelo eya lisolo moko kitoko mais avant de commencer nakoyebisa bato nyonso que lelo tozozwa bongo troisième partie ya filme na biso mama mundele totala ndenge ekosukela gaëtan ndenge ekokomela grâce luzolo oyo azwi déjà 20 000 dollars euh, na maboko ya michou mbembele on va voir comment ça va se passer puis na couple ya serge luye na grâce comment baza ba ignorant bayebi te ke bango moko nde basacrifie mwana na bango donc euh, on va parler de ça et puis euh, plutôt tokotala yango lelo tokobeta mpenza lisolo na yango tokotala yango lelo abaku tozala branché na les abakuko de sb yo mpe moto osabone te kende kosabone d'abord je dirais encore merci na babakouk nyonso oyo batali filme wana parce que nauti koverifie tokomi na 123 000 cas 123 000 cas esali bongo bien euh, film juste na deux jours si je me trompe pas 123 000 cas to continue kotala to continue koconsommer tolakisaka mams toujours que partout akendaka tokolanda ye et puis tozalaka plus na bolingo ya ya chaîne na ye tozalaka plus na bolingo ya misala na ye en tout cas merci beaucoup sila bisalu nous sommes là tokoyamba yo jour J moins moins 10 hein, jour jour moins 10 totikali bongo na 10 jours mpo na événement na biso ya le 15 nayoki bato mosusu bazoloba ke ododo oh, banile eh, eh. bomoni place banile te soki banile toza wana tokoya koinforme bino mais jusqu'à présent euh, tozo maintenir kaka date na biso ya événement na biso oyo eza bongo le 15 toyebi kaka date na biso wana le 15 ti sikoyo moto informe oyo te ke oyo bachange oyo basali boye mm -mm, lokuta ti sikoyo toza kaka na date na biso ya journée na biso ya le 15 février donc totikali na 10 jours somba elamba na yo ya sika bongisa suki lata bien sala manzaka na yo journée wana eza journée inoubliable il faut kolata kitoko je vous dis ekosala bongo bien merci na babakuku nyonso ya monde entier merci na bato tu balingaka biso en tout cas toza na mpo na bino tozocontinue lisolo na biso ya mobange ya elengi ya kitoko mpe tobeta nango bandeko toyebisaka bino nyonso osila asimbaka ekomaka bijou nyonso osila asimbaka bato bakomaka koenvie yango bato ebele bobulaka ondire parce que tolobelaka sila nde toyaka kosalela lolendo na nkombo ya sila bobulaka mwa makambo ebele ya ebele mpenza bato balobaka mais or que tolobaka na bino oyo ezali bongo vérité mais vu que bozalaka na jalousie envers sila bisalu vu que bozalaka motema mabe envers star na biso yango esalaka ke bondima te makambo oyo tosalaka nini tolobaka na bino nyonso sila simbaka ekomaka ekomaka utile nyonso sila simbaka ekomaka or nyonso sila simbaka ekomaka diamant exemple typique professeur auta epa kagame kagame aboyaka kozwa ye mais un professeur aye na kati ya sb sb efaçonne epesi ye valeur soit disant ndika autaka wallonie de bruxelles ayebanaka te eloko moko te ayepa fbc lasali ye ayebani lelo akoma kojoue partout ya mibale ya misato michu mbembele oyo soi disant tomona ye na ddtv epa dinambwa tomona ye kuna azalaka na succès fou oyo aza nango lelo te azalaka peut-être ndenge akomi lelo te na, na F ndenge akomi na fb kuna azalaka bongo te. Mais lelo tomonaka Michou na kati ya SB, tomonaka comment évolua, comment akoma koepate. Ata bato baza kofinga, ata bato baza koloba partout, mwana bato azozala sollicité, bato baza kobenge partout. Tozo continue koloba na bino ke nyonso Sila asimbaka ekomaka utile epa bato. Donc veut dire que soki ozalaki inutile, efe kaka Sila azwi yo, atie yo na film, directement okomi considéré pa bato, okomi utile. Tout le monde akomi oluka koenvie kozala mpe na yo. Lelo nazolobela, naosepela na te na ye makasi, naosepela mpenza na ye, aza mpe sympa, aza kitoko. Bambino, la demoiselle ou la dame, on peut dire Bambino oyo, première film na ye ayaki kojoue na kati ya FB, azalaki mwasi oyo azalaki na Cardozo na ndenge ya rôle na makambo yango, peut-être boyaki lesbienne. Mais comment epataki après kaka film wana oyo Bambino ajoue na kati ya SB, Bambino lelo akomi sollicité par tout le chaîne oyo eza koleka na internet. Tokosa bato te. Lelo Bambino azojoue epai ya Grâce Luzolo, lelo Bambino azojoue epai ya Canal Congo. Na minute oyo, film moko eza koleka na Maboke TV, Bambino aza actrice principale na nkombo ya Malaika. Siko e tozo expliquer bino, nyonso Sila simbaka ezalaka utile. Peut-être Bambino oyo azalaka na place moko boye oyo abandaka, me mokili emonaka ye te, eyebaka ye te. Dès que kaka Sila Bisalu l'impératrice afungoli motema na ye, azwi ye, abengisi ye na kati ya SB, voilà, aujourd'hui nzela mwana bato efungwami, akomi kojoue partout, akomi sollicité partout. Tout le monde akomi kosollicite ye aya kojoue na ye. Mais soki tolandeli bien, nazonga na bino babaku, parce que omoni ebele, tomonaki moko aye na télévision, alobi: "Moi, je regrette, je regrette beaucoup mes 4 ans que je fais na kati ya FB. Si je savais, il fallait seulement rester à Bokeseni." Oh, il fallait rester à Bokeseni, mais ozalaka na Bokeseni, oyebanaka te, oyelaka FB parce que FB efula yo. Abaku tielanga j'aime. Ozalaka na Bokeseni, me ovandaka te. Mokolo FB ebengaka yo, oyaka mbangu na kati ya FB, oyeba kotia perruque ya malonga, oyeba kokende basala manzaka malonga, bato bazoya basollicite na bapublicité. Dans la vie, il faut pas être ingrat ou ingrate na motu asali yo bolamu. Omoni ere boyaka liboso asila, bolingaka boyakisa Sila ingratitude. Même Nzambe likolo atalaka bino, alobaka boza bato mabe. Nzambe yango, Nzambe alimbisaka bino te parce que bozalaka méchant envers Sila, bolingaka Sila te. Lelo Bambino, mwana bato, elle joue partout, akomi sollicité partout, bato tu bazobenga ye. Moto akoyebisa biso te ke ngai nayebi Bambino oyo epe inteli te. Lokuta, tokosa te, toloba vérité. Ngai nalinga loba vérité. Abakuku a témoin, tielanga j'aime. Ata alekaka na ndako moko quelconque, mais na ndako wana esali ye te ndenge SB esali ye. Bambino, peut-être que tu vas dire que cette femme, cette fille ou Dorcas, ça va jalouse nanga te. Ma chérie, je t'aime bien, mais biloko ya boye fo tolobaka yango. Lelo Bambino akomi bo, excuse nga, mututu azolinga azwa Bambino na chaîne na ye, mututu azolinga Bambino ya kojoue na kati ya chaîne na ye. Mais bondimaka, nyonso Sila simbaka ekomaka utile, nyonso Sila simbaka ekomaka or. Exemple, Nomi Lokwa, il paraît que nde nayoka azalaka fruit ya Ada, nde nayoka, mais je sais pas. Mais ayebana kuna te. Le jour où aya koleka na kati ya FB, yango nga babolokoko oyo, omoni bolokoko oyo, bato ebele bolekaka na FB yana, fo bolinganga lokuta mabe te. Bolokoko mpenza, bato ebele bolekaka na FB, fo bolinga ye, bozalaka reconnaissante makasi envers bolokoko. Parce que Naomi Lokua, si aujourd'hui, avanda na kati ya FB, je suis parmi batu oyo basalela ye promotion. Ya koyebisa mams que toa na besoin na ye ndenge ba baku banda koloba. Beaucoup de gens boleka na FB, faut bolinga nga. Ebele bovandi na kati ya FB wana. Sur 100% bobe ebele penza, 10% bovandi na kati ya FB. Ya make grâce à makelele na nga na ya kotia mams na télévision awa. Mams tolingi ye, mams babakuku balobi boye, mams boye. Yango mona bato bakoma koloba ke fila azalaka géré par ba fan. Nga kutu na ndimaka nango eza problème te, tondima ko gérer fila. Bino pe boluka ba fan ya bino ba gérer bino. Eh, tondima ko gérer fila, bino pe boluka ba fan na bino ba gérer bino, c'est simple. To machaka ba mote. Bino tondima ko gérer fila, fila pa ndima ba bakuku ba gérer ye. Yo pe luka quelques fans na yo, deux fans wana ozalaka na bango, ba gérer yo. Totala no ndenge epesa parce que biso to gérer fila mais toomona makambo ya bien. To gérer fila, fila osala ba film ya bien. To gérer fila kombo ya fila efila te na kati ya monde ya théâtre. To gérer fila, fila aka na cité fou na ye. Donc ce que yo pe faut luka batu ba, ba, ba fan ba gérera yo. Donc des fans wana oza na bango sala effort ba gérera ko totala no tsoko koma niveau ya fila. Tiens j'aime s'il vous plaît Bakouk. Nazi ba question na bino ebele. Eh ba fan wana ba gérera ko totala no soko koma penza niveau ya fila. Est-ce que concert ezali? Oui, concert ezali le 8. Lelo bambino mwana oyo mwana batu jeune fille ya batu. Ah bo bengisa ye na ba chaîne na bino. Problème eye te hein. Eh. Ah boko mo bengisa na ba chaîne na bino. Non, fila bimi mabete. Jusque là fila aka bien na bambino. Nga na belela nga na loba na bima bete. Bondimaka. Bondimaka fila aza aza nzela. Fila aza nzela, fila tongelaka bino ba nzela bino bozoya koleka. Faut bondimaka ngo. Parce que bato ebele mpe baza na bana soit disant baza na bana bakreaka bana mais bana wana baoza sollicité te ndeni bana wana bazobengisaka bango na bachaîne te ndenge nini ndenge nini fila bana kaka oyo fila abengisaka nde bana wana bakomaka utile et puis bana wana nde bakomaka important na bachaîne ya YouTube sur 100% ya bachaîne oyo elekaka elekisaka théâtre okomona bana fila baza na 90% wana. Lelo soki otali na bafilme nyonso ezokota na bachaîne tout okomona elongi ya Michou eza kozanga te. Emani Tara koma film elongi ya Michou. Ada Ilunga koma film elongi ya Michou. Faché Kalomba akoma film elongi ya Michou. Comment ya nani? Grâce Luzolo elongi ya Michou. Canal ko. Donc sur 100% ya bato ba koma film ba ozangisa elongi ya Michou te. Bazozangisa elongi ya Michou te. Donc Michou akomi diamant po fila aza na ye. Ndenge moko lelo Bambino akomi diamant. Aïe aïe, faut être reconnaissant s'il vous plaît. Yaya. Bino bato bobetaki tolo, fila a torturera biso, fila asala biso bo, je regrette mes 4 ans sur SB. Yaya, tu regrettes tes 4 ans oza wapi? Bongo ozoyoka na te boye ndeni. Bokosila le roi mungu na kati ya biloko. Bokanga mamu na yesa bino bakutielanga j'aime. Bokosila le roi mungu na kati ya biloko. Tokolakisa bino ke bozala façonné par Sila. Lelo bobengama bato baolukaka bino, baotielaka bino ba 250 $ po boya kojouer na chaîne na bango po na Sila. Bobanda, bobanda komatia bino na ba miniature. Akomi film azwi atio na miniature. Lelo ba film tout eze kota to mono te nde na miniature ozala te. Po yo na SB olelaka miniature. Kuna ba no matia na miniature mais ba film oyo to kota wana to mono na miniature te. Est-ce que concert ezali? Oui, concert ezali oui. Jusque là non ba annuler concert, so ba annuler, tokoya ko informer bino ke ba annuler concert. Donc vous a posé. To mono na kati ya miniature te ma chérie mon frère. Bon, nyonso sila simbaka. Tout aussi, ata bambino oyo lelo ba bakuku na kosa bino te. Déjà bakomi ko envier ye. Eh. Déjà bakomi ko envier ye. Mais okoyoka lobi bakoya ke ee eh, eh, ngai bambino ngam nabengaka bambino ajouaka deja epa na nga kala te, ajouaka na yo epa na toboyi te, mayebana te sina nde moto asali ke bato oyeba bambino. Tosolola pembe, ngai ngai naloba na bino kaka vérité. Bambino ajoua na ye epa na yo, mazala aza sikoyo reconnu epa Sila. Lelo monde eyebi ye na maboko ya Sila, eyebi na maboko na yo te, parce que Sila opesa ye barôle principal oyo esalaka etombola ye. Ata nde Adrichou azoya na kati ya SB, tokomona bato mpe bakobenga Adrichou. Tomona bato babenga Adrichou ayo joue na kati, akende joue, tokomona, parce que bino boza naka tout Sila azosimba, bino boza koenvie. Tout Sila azosimba, bino boa nango besoin. Alata elamba boye, boluki bokota. Sila ya na style que chaque pièce, chaque tournage, il faut elamba sika. Boza koenvie. Donc bino tout oyo Sila asimbaka, boenviaka kaka. Le roi boa na esprit ya créativité te, boyebi kocréer te. Yango fo bomonaka biloko Sila osimba ekomaka diamant, ekomaka utile epa na bino. Comme conseil na opesa bambino, bambino bobengele, bokatele parti to bobenga yokanga bambino. Comme conseil na opesa o, je crois que ovandi na Sila mwa temps mokie, aye ebele te, ocomprendre qui est mams. Yo moko mpe makambo oyo oyokaka beko, oyokaka Sila azalaka boye, Sila azalaka boye. Je ne crois pas que depuis oye ovivre makambo yango, ocomprendre que bato balobaka kaka mabe ya Sila parce que balingaka ye te, mais en réalité ane mutu mabe te. Nayebi te so naokosa bambino, yo moko oza témoin, mpo bato baza na mpona kotémoigne mabe mpo na Sila, mais en réalité batémoignage oyo bato bapesaka epane mpo na ye eza oyo ye azalaka te. Veut dire que bana nyonso na minute oyo boza kati ya SB, makambo boyokaka libanda, bomona yango na kati ya SB bino moko, bocomprendre que oyo toyokaka libanda eza oyo tovivra te. Donc mwana mwasi, bato bakoselaki makambo oyo aza méchante, aza mutu mabe, jalouse, asalaka bato torture, hypocrite, ye akangisa bato ennemi, alinga osinya ye bato te, kangisi bato ennemi. Nayokaka epa bato bakangisi nga ennemi, nayokaka bato baotinaka osenga mamisi pardon. Sikoyo bambino, comment trouver Sila? Bambino, comment otrouve Sila? Eza ndeko moko ayebisi nga, alobi nanga dodo, bana wana bazalaka na SB, batikala kosala émission te, mais lelo bana wana balongwe na kati ya SB, bakoma kosala baémission. Balobi oyo kuna Sila banda kopekisa bango basala émission. Lokuta, bakuke lokuta. Sila atikala jamais kopekisa acteur moko ou actrice moko asala émission, jamais. Gaëtan si aza bombo asila, Gaëtan si akoma na SB, bongo Gaëtan asala baémission ndeni? Napose bino ka question, Gaëtan asala baémission ndeni? Bato baza na ebele baosala baémission ndeni? Émission eza mutu mutu mosusu na télévision ayebi na ye koloba te, aomonake na osala émission peut-être na bolokoko na oloba nini na yanga makambo oloba te. To se comprendre te, peut-être que il s'est dit ça, alobaki: ah, na oye émission na oloba nini? Oyo mpe kuna mosu alobaki: eh, na ye na oloba nini? Amona eloko ya koloba eza te, nakoloba nini? Mpo ana makambo oloba te, ana makambo oloba te, amonake na oloba nini awa? Mpo mambo oloba eza ye te. Micho soki asalaka nde baémission te, alobaka plus aza atane ya tournage, abi ta baémission aza nini yango te. Abi epuis ayeba no koloba te, oloba nini na baémission? Abi baémission mpe ezaka bapolémique. Moto mosusu na émission aokima nde polémique. Ata bambino oyo soki oyambi ye, oluki mpo biso bajonti kozala bongo, oluki otuna ye bambino ere eske na sb okuti Michu te, orespecte Michu, ye Michu oyambaki siko wana, okoma oluka deja otia bango na Michu na polémique. Ozomona sikoyo, moto ya mayele akoevite aleka na émission, bapose question wana, akokima na ye émission. Mais c'est pas dire que Sila interdiraka bana na ye baleka na baémission. C'est faux, archi faux. Bandeko na ngai, bolongola idée wana na information wana bayeli bino. Sila tikala kopekisa mutu te aleka na émission, mutu te. Ye moko Sila alekaka na baémission rarement, mpo eza loi tu eza nini, babonga yango nini oyo ye moko amilobela na akosala émission na moment oyo amoniki aza mambo oloba. Soki aza mambo oloba ta, koya na émission te. Bamama mikolo baa na kati ya FB wana, bamishu wana, bana wana baa na kati ya FB mikolo bongo, banaomi lokwa. Sila akende kointerdire bango baleka na émission, moto asala promotion ya kombo na ye, parce que eza émission oyo osala promotion ya kombo na yo. Ale Sila akende kointerdire yo, vraiment boza sûr? Eza lokuta, c'est faux, archi faux. Sila tika ya kointerdire motu te aleka na émission. Émission eza droit ya motu ye moko, volonté. Soki Bolokoko abengi, omoni kokoleka epa Bolokoko, etali kaka yo. Soki ngai mpe nabengi yo, oh, peut-être miss abengi yo, omoni kokoleka epa e wana, ekipe yo, etali Sila te, etali Sila te. Sila kointerdire yo te, mais yo moko oyebaka ke ntina oleka na kati ya émission boye sere nana maloba koloba, veut dire que je suis prêt ou prête na baquestion tout oyo baotunela nga, je dois répondre, c'est ça. Bolongola baidée ke o mamta apekisaka bato. Tala kuna, bakoki kuna, bakomi kosala baémission kuna, bino oyo bazalaka te, lokuta. Neti nga boye, natika nango, obenga mutu te.